malheureusement tokolala te tokodénoncer jour et nuit tokolala te so toyoki likambo totelemi mpo todénonce abengi biso lelo mpo tolakisa mécontentement na biso face ya monde vis-à-vis bamabe oyo gouvernement ya moyini oyo azosala biso baza nango normalité yango wana tosengi na boye batia biso moto aza netre mpona amema biso na maponami ya 2023 ya malonga mpe likambo etali ya ram likambo ya ram ye moko monsieur le ministre na parlement aye koloba ke ram nde yango efutelaka bana na biso gratuité yango tomoni seke monsieur Tshilombo rien fait na République démocratique du Congo. Ya marche ezali boye. Premièrement, équipe. Na pese exemple le rôle la Vita. Naïma na bazobeta. Vita ye na arbitre na ye. Est-ce que match wana ekozala malamu? Ekozala malamu te. Soki imana aye na arbitre na ye oyaye. Babeta match na Vita. Est-ce que ba Vita bakolinga te? Voilà pourquoi toye lelo tozokende marche oyo ezali mpona nini toboyi seni oyo ezali ke baacteur politique oyo bakokende na maponami bango batia bato na bango na kati biso tolingi bongo te nde ntina oyo toyeli awa deuxièmement ezali boye balobaki ete ke Fayulu azali na bato te mwasi ne na bana na ye nde bakendaka bamarshe na bamitingi lelo tongi tolakisa bango baboyaki ntiangu tokobanda na ngaba po tolakisa bango ke marche na biso ezokipe place ya kobandela te ata bebi tobandela na Gombe bokomona bato deuxièmement ram ezoboma mboka comment baacteur politique bao baza na kati ya parlement bakende kondima ram
oyo bezoboma mboka oyo moto aza na pauvreté na kingasani avandi na tiangu wapi aza na mbongo te bazokata ye unité ya 2000 bongo bana na ye bakosuka wapi akolia ndenge nini akomela ndeni rame wana boyebi eza gratuité bozobeta nanu maloba ya kobeta boyebi eza gratuité rame yango bazokata biso na gratuité seke gratuité eza nango te mpo bozokata biso de rame gratuité ezali te ezali maloba ya ministre ye moko enseigne ye moko azomifuta biso mpe balobaki totangisa bana ofele me tozofuta mpo bozokata biso rame ere nyonso otia unité $1 bazwi otia ya 2000 bazwi voilà pourquoi toza mobilize toye marche oyo me eloko ya malamu tosepeli nango lisusu bato ya union sake bakomi kocomprendre ke mabe eza na ngambu na bango merci eza tolakisa na face du monde gana toboyi depolitisation ya seni tolingi seni ya malamu tolingi baélection ya malamu mwana mboka président Eli Martin Fayulu Madidi abengi biso lelo mpo tolakisa mécontentement na biso face ya monde vis-à-vis bamabe oyo gouvernement ya moyini oyo azosala biso premièrement situation ya ram elongwa deuxièmement situation ya seni ezala dépolitisé troisièmement tolingi baélection crédible transparent na 2023 pas de glissement balobaki ke Fayulu aza na population te bozomona yango deja mais tala sikoyo na bato babando yina bayinaki Fayulu PPRD lelo balandi biso te balandi biso mais nakoloba mingi te toye kaka mpona marche na biso ya lelo président Fayulu alobela biso oyo ezali makambo mboka na biso Congo Congo ekende liboso Congo ezo marché kitoko te tala ram okosomba mwa unité na yo 20 unité bazwi nyonso mais il faut osolola na mutu na lobi mingi te Congo tofongola misu totala ndeko na biso Fayulu makambo asalisa biso ya kitoko. Donc lelo tobengani biso na to ba Kongomani na niveau ya section ngaba oyo ezali na district ya Moamba nazali lokola cordon ya résistance ya niveau ya commune ngaba pe Moamba. Donc eloko oyo esangisi biso ba Kongomani awa tozali na problème grave oyo ezali kotungisa biso depuis 1960 jusqu'à nos jours. Tozali na problème oyo ya légitimité ezali le seul domaine oyo pendant uta bané belé ezali ko déranger biso ba Kongomani. Mais cette fois-ci tolobi boye eza na même méthode oyo biso ba Congolais toza na détermination oyo limobe ko likonzi ya mboka et pesi biso mbela na article 64. Donc bato oyo bazali ko diriger oyo bazali ke peuple azalaki donc baza ko diriger na façon peuple azali kondimate c'est-à-dire que biso to na ba révolte yango peuple azali toujours na sima ya président Eli Martin Fayulu oyo azali candidat du peuple oyo ke biso nyonso to votaki ye tolobi boye il fallait to banano na maponami ya malamu oyo biso nyonso toyebi oyo tobengaka seni c'est-à-dire que ba dépolitiser seni eza dépolitiser parce que lobby congolais nyonso to se retrouver to kene na maponami ya malamu lelo tozali komona bandeko na biso na este lelo tozali komona problème ya ram ezalaka budgétaire mais rami ezali module oyo bavote yango te na nation donc yango ke biso tolobi boye totelemeli yango tozali na détermination ke tokende na maponami ya bien yango etesangisi biso bakongomani bana ya président Eli bana ya lamuka oyo tobengi na état d'esprit ete oyo biso peuple congolais tozali kobundela mpona maponami ete ezala ya bien po ete na problème ya ram oyo ezali kodéranger biso moto akotia crédit moke mais bango bakati ye mais ram toyebi ezali impo oyo il fallait ezala budgétier
C'est-à-dire que ndenge ça on a voté quand on a parlement, même ici na parlement, biso ba Congolais to moli qui va voter qui en voté. Mais toyoki qui est après bango moko koleka na ba TV kolobake Jean-Marc Kabunda lobi boye makambo ya me concerné monsieur Chilombo. C'est-à-dire que escroquerie o bazali kolia ba Congolais donc ezali komonana parce que bazali n'échec na domaine ni surtout lelo tala nation ndenge ezali tala peuple ndenge azali ko souffrir. Na bandi na pesi pe communicateur oyo molobe na biso dimba. Oki yelo ya kobakisa awa lelo bino moko bomoni ba yibaka voix ya peuple te. Ba yibaka voix ya peuple te. Fati Airways balobako basala kaka masa bango na chango. Babana kaka na chango. Lelo yo bomoni etuluka ya batu nyonso oyo baye ko marcher pona makambu ya ram. Baye ko marcher pona dépolitisation ya CENI. Dépolitisation ya CENI. Lelo yo topesi Martin Fayulu président élu raison. Tanga bana ko loba ke CENI photo dépolitisation. Tanga loba Chilombo azokumba mboka mabe. Lelo topesi raison. Et ça lisusu sur le peuple d'abord te commis le ventre d'abord. Moi-même d'abord. Biso tokolekisa yango te. Tokotambola tokomema yango tina suka. Tokomema makambo tina suka. Tokotika te. Oh ndekolanga oh Martin Fayulu la kaka nini ya bato banunu ndekolanga muluba yeyo te. Ndekolanga muluba yeyo. Là za mutetela. Ya donc Congo eloko papa Mobutu atikela biso tata bomoko ekolo bomoko. Lelo yo tomoni yango. Lelo tomoni yango donc avec Martin Fayulu c'est encore possible Chilombo fazongi sa pouvoir abatwazwaki. Lelo kwa moyibi esimbaka te. La pesi maloba na ndeko nanga soki ko compléter ya koloba. Balula le te confirmer bantu monde entier Martin Fayulu ou dit président Eli. Il est Adolphe Mosito. Bantu bako aboto. Odemonale. Ndini di sankadi abuni balu Chilombo udi uya kashidi. Udi uya kashidi. Naona nalingaje na yebi sabino na monde. Na lobela pona bandeko nanga mususu obazolanda ngayawo. Makambo ya Martin Fayulu na Adolphe Mosito eza makambo yako eza kulekela ngai. Ngai tango ngana longwe pana biso na mbonjema ikuna. Mvunlu apa balu mwane udini pouvoir kubianza. Ngana zwimbangu na yena lobina ndeko mona ndeko nanga pesa nga musala. Na yawa kaka fachi beto kadime memunda ndini nzala. Odumona si. Mama ndini nzala. Tasa jidi la muri kalenga kubenishimone tu. Tudini nzala. Kadinga ina nzala nanga wana na banda koloba fachi beto kasazo sale lokote. Na kokumiza. Meme yawo. Meme na makambo ya baramu oyo. Ramu biso tozako yoka na babiro. Bantu badi benza mudimo mu biro. Ba bureaucrate baza kusenga rami ya papier, rami ya basashe, rami ya 6 ya 7. Karibu ndio tu mwana no rame. Ndini mukajwa mikumbushi mai. Ndimbi kila mukajwa ela na sha 25 unité. Odimona mukalenga kubenise. Npo olongoli bisonyongo wana ozana yango. Karibu tulitu ambane malu aseni. Tulitu ambane ba politicien boso basomba nupashe. Malo politique, malo aseni, baleke là nous ba église, ba catholique, ba protestant, ba musulman, benza nous moudimo, Kabila somba nous pache, Mouchita somba nous pache, Fayulu Kabide pache, Chilombo somba nous pache. Mais quand tu te dis ambane, on fait ça, 2 ans, je n'ai rien fait. Tu manges comme ça na chamudimote, a dit 3 ans, tu salume banda, kadi zokande, ya zakolo bande, basi na bina ya ba Congolais. Ngaya watanganga na zolo batanke Congolais, na zolo bateke na zamu luba, na zolo bateke na zamu yak, na zolo bateke na zamu Congo, na zolo bateke na zamu ngala, mais na zolo bateke na zali Congolais. Kabuya ya zakolo baite. Saki bantu basakani na pouvoir na biso, toko soba minduki toka ndoko boma ba. Pouvoir na bino ba nani? Pouvoir ya na ma peuple congolais. Pouvoir au peuple, pour le peuple et par le peuple. Kanda vraiment. Awa betu tout va bider. Seni bon kusabe tu mingi vraiment. Alors betu tema na njila o ram so mkana muntu betula unité na yandi bo bata seni bo baka bo katula ram na bo bata ram bo katula bo zenga ram ya wana basa
betu babidia betu mebuya makambo ya ram betu bamama betu basika na njila samula makambo ya ram samula makambo ya seni samula makambo ya boka kusa betu abima mekita na zandu bete kwena bawenze bete mona bima mekita fe bongo ke pesa mpashi wala mekuma mpashi melutana oina betu baluka betu basika na njila samula kutuba makambo ya ram bebika kuzenga batu ba unité ram ngeme katwa na wapi betu za makambo ya ram fe ngeme bashikila na wapi ngera mai betu ezange fe oina betu tumebuya makambo ya ram bubu betu basika na njila na seni betu tu ba seni imene makambo ngeke sala betu treza ba yo fe numéro 4 betu votaka bubu ayi betu basika na chamvula sana ko voter mais bubu ta la population pla ba souffrir ba kusa betu bubu ba kusa betu o bima ye kitantalo beta kwenda bima me kitantalo fe boka songa betu ne non belu kingila awa mbashi boka yidira bima pidia beta kwenda makambo changer fe tala buba bana nzomkanda balongi boya ndeme kota grève ba ya kwenda boka tanga fe boka futu bana banzo alors betu ba mama betu me la pidinga betu ba chala njila donc on bachala betu ba mama na njila beta na méchant betu ba ram kana njila na ngenda betu za ram ba kaye betu za kana ramanki mais il y a un papier duplicateur mais il y a ramayi ya ba metu bandebe to banda ku foutre ko zenga ngeta tout la crédit bo zenga ram ngazo binga muntu bo mezenga la ram bubu ayi ba mama ke na njila beta na nima ya papa Martin Fayulu betu nyonso beta na nima na sala ku marché ku songi sande betu mesuka betu zola dia ka ve makamu ya yo continuer na kati ya la Congo. Martin Fayulu, notre président. Tolingo, to vote, Martin Fayulu. Merci la présidente Nangai, le président Eli, yende to telemia watozo zela. Merci. Pour poser une question. Chalelo biso ba mama to telemi, to tiki kolamba, to tiki basani, to tiki bilamba na ndaku, to telemi awa toye eza pamba te. Toza na kanda ya kosakana te, toza na kanda to tambola to bima na nzela to loba, onyo seyo sepelisa biso te. Ya liboso na sengi boye. Fati, soki ndeko Felix. Zongi sela biso classe ndenge zalaki to futaka Minerval. Pour les aventures, tozomona. Likamba gratuité, ça le côté des aventures. Gratuité, enseignement, qualité, nini tozomona. Bana basi ba diplôme d'état, pesa un micro. A conjuguer ta verbe être à temps présent, à habiter. Moi na ibo conjuguer, moi na 6e des humanités, à un diplôme, à ibo conjuguer verbe être au temps présenté. Et ça le côté, zongi c'est la biso classe to futa Minerval, ndenge to banda ko futa banda kala. Bana biso batanga lobi bazala batu. Ram yo ram na ebita outi wapi ozo iba na mwana nanga ya 6e primaire ram oiba mwana nanga 6e primaire ram oza moyibi yango na ngina loba boye eloko babengi kombo ram ezali bien privé ya Félix Chilombo eza société bien privé na ye na poche na ye mbongo ram mbongo na biso zo yiba ya ba congolais butu pe moi yango biso to ko vanda te to epo na ko dénoncer ram to boyi yo tolingi yo ram te tolingi yo te balongola taxe ram na ebite na wenze nini ya kindoki ya butu to na wenze ya moi biso toza na ngaba to sa wenze na wenze ngaba le contraire so balobi biloko ekiti lobi biloko emati sukoleka tika papa ozokoka te tika dollar emati biloko nyonso emati donc tozomona eloko echange eza te ntina kuta ya te ntina eza te tozosouffrir yango wana azalaki nango na koloba biso na eside tokolala ta mokolo moko te na lamuka précisement tokolala te tokodénoncer jour et nuit tokolala te so toyoki likambo totelemi mpo todénoncer yango nde nazalaki nango ya koloba merci.